Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice R9 Fabrice. Mobali Mateo. balingaka mwasi lolenge nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi kabulo tv yo lumière kabulo réflexion réflexion double cd fantomas engayo balobi elala te elamuka toujours balobi tosabone chaîne eza moko ça c'est dj maboko taka ngai wana sabone bongo bino tomoni yango na youtube toza wana moko kaka réflexion tobandela réflexion réflexion lumière kambolo yango wana balike esala biso bien tozala na nsima na mpo esala g bongo toujours réflexion réflexion lumière kambolo tv chaîne eza moko bosabone bosabone bokozala desi te lumière kambolo tv bonjour na biso banso Ezali nga ndeko na bino, nabengami na kombo ya Kambulu. Nasalaka na emission na chaine tele oyo ebengami Reflexion chaque samedi na 19h30. Eh, lumière nayabi boye en tout cas naotolanda video ya mwana mwasi oyo alobi awa en tout cas nasepeli na idee na ye fort aza mwana mwasi moko boye aza na bolingo ya makasi aza na nzambe makasi puisque so otali c'est normal vraiment eza nango ba réalité ya nango ba réalité bon mobali soki aza na mposa abala mwasi ya mibale mwasi ya ndako appuye eloko wana en tout cas ça c'est réel eh? c'est normal parce que biso ntango tokola papa baozala na ba 4 basi 3 basi bon yo oyeba histoire ya kutu mingi akoloba te donc mwana mwasi wana na très raison donc araisonne mpena ndenge bomoto araisonnaka parce sera kala ezalaki bongo biso nde moto osutuka yango lokola ndete ya likambo ya sika ya likambo ya sika te pardon eza likambo ya kala ezalaki na yango epuis sikoyo ti lelo mpe eza nango eza baréalité moko c'est normal puisque eza mpe malamu mwasi wana place mwasi wana kosouffrir mwasi wana azocouvrir eza kaka ke moto ozala motema malamu ezala sincere mpo so na bino abala leki na ngai nakokoka te so na bino abala leki ya mwasi na ngai esimba te malamu nazwi mwasi oyo aza na famille ya mwasi na ngai te soki naza na mposa deuxième bureau donc c'est réalité mpena analyse na nga oyo mwasi wana alobi c'est très normal c'est très réel donc soki mwana mwasi aza satisfait mwasi ya liboso na palais mpo abala mwasi ya mibale c'est normal edaka kutu makasi na place mosusu ke okozala ke mwana mwasi na ngai akokoka te bon mwasi wana akokoka yango donc eza kaka tout ya kokanga lie ya famille ke tozala bien c'est normal eloko nalobi kaka mwana mwasi wana en tout cas très bon donc eza bolingo kutu ya nzambe so mwana mwasi aza na bolingo wana elakisi ke tozala sambe c'est normal kitokos epele.